Rachetez le temps car les jours sont mauvais, dit la Bible. Merci à vous tous ceux qui sont déjà abonnés à ma chaîne. Merci à vous, que la paix de notre Seigneur soit avec vous. Je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Yomutosaya Sika, abonnez-vous gratuitement. Partagez, aimez. Que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. Zambé Apambo Labino. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Aujourd'hui dans l'église, tout le monde a dit que ya somo et komi kokoma na kati église oyonakala ezala kite. C'est pour cela na lobaki ke to racheter ba temps car les jours sont mauvais. Ba jour ezali vraiment yakobeba bande konanga ina uti komona mwasi ndeko na biso mwasi ake koluka délivrance na kati église vidéo ana batine la kingango epai ya ndeko nanga na yebite soki circuler déjà na réseaux sociaux soki batu misusu pe baza na moto ndenge nini mais ça sous na vidéo mususu o eza circuler déjà partout na réseaux sociaux o bazo sala kaka délivrance et puis nyonso eko accompagner yo mais to komi komona to so chercher na noté bokonzi ya likolo mais to komi ko chercher liboso ba bonheur. Tozo cherche le bosso ba bonheur. Pourquoi? Parce que tozali kawana pona kotala nanu intérêt personnel. Tozo tambola na ba intérêt personnel. Surtout biso ba africain. Namboka oyo toye na poto eza na bato ba sala kala ba leka awawa ba sala makamba minene yango biso toye toye ko fanda toye ko nganzama tozo ko vivre ezala ki na bato o ba sala ba sacrifice ba luka ba tonga yango biso toye ko fanda awa ba bongisa moyen de vivre yango biso toye ko fanda awa mais biso les lots comme ko luka liboso ba bonheur to bosani ke moto yo atonda ba bonheur yende moto apesa ka biso alumina biso moto apesa ka bonheur ayebisi biso chercher premièrement le royaume des cieux et makambu misusu ekoya ko accompagner biso eza lokolo tindi mwana na yo alobina yo ke mama nazana posa o pesa mana mbongo na somba telephone yosko lobine avant na pesa mbongo a telephone olobite ke na o pesete olobite ke na o pesa mbongo a telephone te non olobina yeke avant na ngana peso mbongo ya telephone sala nini lukela ngana nu eloko boeto sokola nanu basani obongisi ndako tango kosisa kobongisa yango ne na ko pesa yo mbongo yango na ko pesa mbongo o somba telephone eza la même chose oyo bible elo bana biso to luka premièrement royaume ya nzambe sima nyonso eko akompanye biso don nzambe a pimeli biso bonheur te alobina biso to luka liboso royaume to luka liboso royaume na ye et puis nyonso eko akompanye biso na facilité eloko ezoboma biso tozolinga koluka nanu bokonzi ya likolo te tozolinga kozala na patience te namoni ndeko mwasi ake na église na era délivrance pasteur akomi kopesa ye ba bisou ebele akomi kopesa ye ba bisou ebele bino moko bozomona wana moto aza ata mobali na yo te aza ata fiancé na yo te aza ata chéri na yo te mais préféré apeso ba bis lokola mobali na yo donc yo moko pe oyebi conscience wana te obosani makomi wana oyo bible ezoloba na biso na ba pratique wana ke tokoyeba bango na misala na bango yo tango ozondima bapesa yo ba bis oyebi soki bazo transmettre nini kati na yo donc yango na nga koyebisa yo lelo yo moto ozolanda nga tososola bazoloba ke esika ya mabe bazali ba vrai bazali biso na discernement o nzambe apesi biso azolakisa biso ba vrai yango baza banani biso moko na mayela bonzambe okokoko comprendre nani ya malamu nani ya mabe natali kote mosusu parce que ba papa balobaka ba mama boza trop faible parce que bino batu bokendaka kuna na beglise wana mabe yango bino batu bazokweisa bino batu bazolia bino bambongo bino batu bazoscroquer bino. Bien aimé, et ça la vidéo est circulée pour tout le monde qui bamba frère wana. Eh, va changer stratégie. Balobi que Isaac a dit que tu peux y s'arrêter.
Donc, il s'est acabé dans la cité. Et ça dit que moi, ça a faible. Il y a un gouana qui n'a pas de quoi il s'est acabé, il s'est acabé. Il y a un gouana qui a utilisé frère. Parce que il s'est acabé, il y a délivrance. Mais il y a un peu de monde. L'église va pratiquer à Bongo, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un parce que tu as un intérêt personnel. Dans l'église, on a besoin de promettre que tu as bien. Dans l'église, il y a un peu de poto biso si toza nango toza awawa tozo mona pe keza nango paradite mais yota moza na Afrique baolo bana ko kende poto yota moza na poto baolo bana yo ke koza la promove bazo pesa yo ba makambo moko bazo pesa yo ba biloko moko a mokili oye zali kaka ya kati ya mokili nako yebisa bino na kati ya Bible tango Satan alinga meka Jésus alobi na Yesu ki ogumba melinga nako pesa yo biloko nyonso oya mokili alakisi ye ke nyonso oya mokili nazana mona maboko nako pesa ye eloko nini oyo Jésus alobaki na ye a minimize ye na biloko wana ya mokili azongisili ye na parole kako yeko mama Satan yebi parole de Dieu parce que ye moko auta kuna a yebi parole de Dieu yango somona baso kota tina l'église balongwe na libanda bakomo kota tina l'église to mona ki pasteur mususu oyo azalaki na ye mutu marabout soki penganga na libanda a ye lisuko kota na l'église pona aya ko bebisa bana ya Nzambe yango na lobaki yango na lobaki racheter le temps car les jours sont mauvais bien aimé mikolo eza ya kobeba tango eza ya kobeba tango eza ya kobeba bien aimé il faut ko fanda ko réfléchir il faut ko yebe sika nini ya kotia makolo parce que sika nzambe azali eyebanaka et sika loboko ya nzambe ezali eyebanaka po tango balakisi ba bien wana ya mokili balakisi ki tokopesa boye tokokabela yo boye tokopesa kosa na facilita boye okomata na vie na suka nango eza kokoma nini po osala nini soko ke na yo kufi oke babwa ki yo kuna na moto okozwa nini bien aimé awe sika tokoumela te awe sika tokoumela na biso te otikali ko bebisa deja biso awa to yalo kuna ba travailleurs tozo travailler awa pour te préparer d'ici ka to ke defala libela siko yo esiko ya comme travailleur au baby signon so travail na yo biente ndenge nino kozwa esika malamu o ke ne kofanda kuna pona ba bien matériel oyo etika la nango ezana ba bibele basaki na ba bien matériel ba kenda ba tsikango ezana ba tobele basala na belevation ba succès basuka wapi bien aimé toyeba kokima toyeba kopona bisika ni tokotia makolo bisika ni tokotia makolo bisika ni tokokende bisika ni tokokende parce que mikolo eza ya kobeba tango eza ya kobeba makambo eza ya kobeba soki yo omuni ki okendaka na yo ka bakote kuna ozondi mabapesa yo babizwana nyonso ozondi mabapesa yo babizwana nyonso ye ko mobali na yote mundimi ko pesa munoko na yo bapesa yo babiz nyonso wana eza pasi eza mawa mikolo oyo tozomona nini yango ezokoma bato ya mitema mabe bato ya mabe bazobomba masute satan komi komilakisa mpenza ke ngai eyo ke nazali awa ntango azomilakisa soki yo pokei soki yo pokei soki yo pokei okei na yo mpona kokweya okei na yo mpona kokweya na libulu bien aimé mikolo ekomi ya kobeba bapesi yo babisi kaka bongo bapesi yo babisi ka ya ofele bongo a cause ya delivrance nani yango mutayebisaki oke delivrance poka bapesako babisi nani yango oyo ayebisaki oke delivrance poka basimbako bakote moko boye soki tolandi badelivrance ya babisi tolandi badelivrance ya oyo ezalaki yo soki pesanga eloko moko boye pesanga kaleson pesanga nini badelivrance wana yo moko deya na sagesse ya bomoto okokokomprendre oke eza delivrance ya mabe okokima na yo te bakangana na bango mpe bato na makasi te bakangana na bango mpe bato na makasi te ngai nakutana na lika moko mutu yango payeba yenga te ndenge ka tozokutana kaka na bareseau sociaux ayebisi ngai ke nzambe azolakisa ye makambo ya minene mpo na ngai azolakisa ke nazala baproblème sérieux
nasa na problème serait mais ba problème wa loba ki wana ke nga nazoko traverser na moment oyo ezala ki ya lokuta na boya ki na mape ko yebise ke makambo wana ne solobeza lokuta mais na discernement et puis sagesse on samba pesa biso to ko discerner oyo aruye bisamba zanani oyo azolo ba boyza nani yango zo mona tong ba zo comprendre yo na sagesse ba banda ko banga ko pusa na pembeni na yo. Parce que bah, il y a une sagesse, il y a un zambé. Salomon a senga ki nyonso, a senga ki sagesse. Il y a un anana lo banabino qui cherche premièrement le royaume des cieux et puis nyonso et quoi accompagner yo. Salomon a senga ki sagesse. Nzamba sepela ki na ye, yamba tuna ki ye, ozana posana sale la onini. Ozana posana pesa yonini. Ma pesa ki e sagesse, ben zamba souka ki wana te, Salomon asala ki homme riche, nyonso o e senga kamutwaza anango asala inango, Salomon asala ki na biloko nyonso, Salomon asala ki na basi ya denge na denge, ya ba poso nyonso. Mena souka benga o toute vanite. Bible so kwa senye biso ba makamoko, ya ho balo bana kati ya Bible makamu akale zala ate. Makambu nyonso, o Bible loba na biso yango to somona na tan ya lelo. Me Bible za ya tanini to kanisa nama. Ba pasteur abongo ba oke sala ba makambu wana. Ba lingana mongo pi ba sacrifice. Parce que la Bible me dit que yo soko lingi ko landangai, mi boya yo moko, zwa kwa na yo, yaka ko landanga. Basa ba kimo ba kokana bango me makwate. Siko mtu akokana niko me makwate, yo wano ke pesa muno ko peso biz. Ye mokuwa na yao kwa umemango te. Ya yonde muta kwa umemango. Toma kambu na yonde kwa usisa mo. Eza na ba om de tu ya bia. O ba zolu kanzambe na ndenga solo. Meteli mamu kile linga kako mwone sika mindi zo beta. Yangwe sika tukenda ututa na namir. Okende kuta na likamo likola okende luka luka. Likola okende luka luka. Oh, makambu anzambe. Akomplikane bisote. Eza nango facile balobina biso to chercher premièrement les royaumes des cieux et puis nion so kwa compagnie biso to so chercher ozo chercher nan royaume des cieux te. Bible ezolo bananga ke to zali ko soate parce que to yebo lukate to yebi ko senga te pardon et puis Bible ezolo bananga peuple boso be ba pona manka connaissance bozana connaissance te mon peuple périt par manque de connaissance. Connaissance exacte. Son cousin a connaissance te, ba kubanda ko pesa yo ba bis, ba bando senga yo, ba service moko o ezalate. Ba bando salo ba délivrance moko o ezalate. Ba zo simbo bisika mo ba ko simba te, yo za na connaissance te. Bible za ne apo na mutu nyonso. Ba ponela ba mo mutu te. Pourquoi pas o kofongo la Bible na yo, o tanga te, o e ba connaissance ke parole de Dieu, elingi koloba nini koto yo baso loba nanga nini yango so mona ki toso perdre pona manka connaissance toso kende ko o kende ko mitsika na esika mokutu oyo okokati ata kokota te toso kota bakote moko oyo tokokaki kokota te mokile komi akubeba yo muto landi ngai yo muto zawana. Partager vidéo. Pourtant, vous partagez vidéo. Au moins, pas n'avez tout yoté. Mais ma camo tolobaka, ezaka na moutou moko ou eko touta. Au moins, ezali kamo ko ezo leka, peut-être na vie ya mouninga na yo. Ndenge mouki lezo tsenga biso ba discrétion, moutou nyo soa linga souko panzate. Metan wazo yo kalikamo abi, eloko eza pinza yanga. Bon, mouna te tanto ke dan eglise, mouna tanko ka oso kota. Oh, ou ba me pasteur wa yebi nga toni. Au moins, pasteur aso te ya. Azote ya vraiment vie na yo mobimba. Mais yo ni solo no bumba ona mutema mutu ayebi yango te. Yango na zo yebisa bino. To sunga kako partaje ba video. To sunga kako partaje ba video. Surtout video oyo eza na ya makamba malamu. To fanda fanda na ba polemiki te. To fanda fanda na ba distraction te. Ata koutu ba dekonfine biso to bimili banda. Elingolo ba teke nyon swesili. Non. Tous à la toujours na makolo nzambe to luka toujours nzambe parce que tant aux na connexion makasi na nzambe mutu wana oya baya ko sala ba délivrance au pesa ba bise au linga ko pousa na pembe no te pas ebi ke yo osana connaissance
oyibitango zo luka nzambe makasi ozo luka nzambe makasi ozo luka yena bosolo ozo tosa makambo na yo asalaka okomona okomona loboko na ye bana nga bozwa te po bosenga bien te Bible elo bana nga bongo ke tosenga bien te yango tomona te soko sengi bien komona na yebili na oloba na yo tango zo tambola na crainte nzambe ozo banga nzambe kende kosenga kende kosenga na mokili tolobaka ke mwana oya tosaka akufa nzala te bible eloba na nga lisusu ke bino kutu mutu koza penza mitema mitema na bino ndenge ezalaka wana kombatu parce que nzamba sa etre moko soko monye azo azo lakisa deja compassion nzamba sa etre moko aza koyokela mutu maoya nature na ye biso tuku mtoto wa batu toko kaolimbisa na facilité te metoki mambango pa nzambe kokesenga bolimbisi me jamais mwana na yo asenga yo lipa opese libanga jamais mwana yo asenga yo mbisi opesa ye serpent ope nyoka biso kututo kosala ngote ndeka toza na biso boye na masumu na biso na mitema na biso mwana na yo soko boti bebe na yo na butu azole lokolala te olobafuna melise libele olobafuna sala boye okokoma préoccupé olingo yeba mwana nga azolela nini olingo yeba mwana azolela nini titangu kaka okosilisa posa mwana na yo bongo nzambe oyaza mutu abolingo oyaza mutu abolingo koleta meme biso bolingo na ye alakisa ngwe pa na biso asala biso être semblable asala biso na elilingi na ye nzamba sala biso na nature na ye asala biso na ndenge na ye asuki wana tatinde liye lisusu mwana na ye po ya okufela biso asopela biso grâce oba nsumba aza na ngote aya kosopela biso grâce peuple péri par manque de connaissance bazokende kobamba penza bongo soko beglisa ngo ndenge etondaka ndenge etondaka ngana oloba no prédication kitoko ezalaka te prédication kitoko eza nini église ya bato bayebote eza nini eza oyo bazoteya biso sanctification yango nde mateya malamu parce que bakoteya yo lelo élévation bana mobali mariage voyage botango ozwango lobisi kotango okofoke wapi yango bazoloba ke batan isa batan ya sanctification to yeboluka nzambe na ndenga solo to yeboluka nzambe na ndenga solo bien aimé les jours sont mauvais les jours sont mauvais merci à vous tous merci na bino nyoso bola ndenga nzambe apambola bino makasi na lingi bino koleka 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 lisusu na pesi yombote LKP news na pesi yombote Nana, Boubou, je te salue vraiment, Moïse de Jésus, Nikon Singakouf, mon petit frère, Blandine Balila, Gigisha, Nape Sibino Mbote, Esika, Bozali, Gina, La Grande, Landi La Belle, Emani Zinga, Nape Sibino Mbote, Ba, Misi Senyonso, Chrétienne, je vous salue vraiment, c'est la sœur Inej, Nzembani, Samba Pambo Nabino, Nalingi Mino Mingi, merci.